Des Warriors et ils ont aimé. Tolingi biloko wana. Pas de concours inutile. Tata no abeta la musique te. O banda ko finga ka batuti wapi. To banda ka comparaison musicale. O yoka ki faire tanga yambi JDT. Tanga yambi soleil. O ka yelo lobby. To betana. Faire est conscient. Kaza en face à mo yembi. Ba yembi ba traumatiser batu. Musique ya wana. Oui. Yo kaka. Biso. Wana ki chassa ngungizo soyo olingi polémique à musique à poto. Wana lambate. Wana visa te. Wana passeport te. Wana parfum te. Pe wana rien. Wana carabien te. Mais yondo olale la rabatu na mega. Balati bien te. Muninga na zaki visa 18 jours. Yo bando vanda kuna na visa zwaka. Bibo na litoyo keneki ba boti so na free decide. Ba boti siote. Mutozo mono ngo meka. Mais c'est Schengen. L'homme du moment. Moutou Rose. Yo sakana nanga. Bilo mona nga pete. Bilo nyoso na boba mandia. Yo so mona nga na 6e émission. Na pesi mbote na boss fulani. Na pesi mbote na patron. La patron. Les soki la patronne. L'ami. Je suis un indépendant d'esprit. Yango na boka batu mabanga ti. Yo mona nga kwa bino. Na bana ko zo ba photo batu na ko mami kana salon nga. Pona ba nga na lembula ka batu te. Nga na lembula ka batu te. Moi, je ne dédicace pas parce que je ne suis pas mendiant. Oh, na pesi mbote balobi ye un coup une fois. Ngana ba garçon na te bo pesi 5 euros ba 6 0 na sima. 1000 euros c'est rien. Ba pesi 5 euros na ndeni. Ba tu su ba kabela bino na ngape na ko bunda na bango. Oh ye, mususu yoko na bossa na kio na zongelio. 1000 visa. Neti yo botobe. Na yo ki ozo finga nga mu no ko munet. Mon frère, lèvre nanga, yo bi combien de volets qui na tiki ba chubu bango ba batox. Ba koma boy. Lèvre pépés. Boy pourquoi ba te belé ba banga ki na bomba aminu. Vous savez pourquoi? Parce que tant na na classe, na maternelle na primaire, ba dako sekanga na loba na lulemu. Yango na ben na lèvre pour na bomba mu pépé elo ebimati. Parce que j'ai zozote na loba na lulemu et j'ai fait exprès. Ya okiti saka lèvre mu pepe ebimate. Parce que ngana loba na lulemu. À l'époque, je pensais que j'avais honte. Tu vois, j'avais honte. Je faisais exprès pour que tu lèvre boye mu pepe ebimate. Nananzela minu, je fais exprès. Donc na obando vanda bena 1000 visa yo za na beauté. Oza moutou le rôle groupe électrogène. Toi tu es beau toi. Moi j'ai zozote na zozotara. Surtout son na meli pena whisky koti. Na koma na loba akutu na koma grand P. Na obi le roi Angelica. Je commence à siffler, même pas parler mais siffler. Dans ba 1000 visas comment on se comparer dans yo. Toi tu me connais. Quatre garçons moko bozani lamba bien te moi mbali mobimba. Tu as moins de 35 ans mais t'as les longues on dirait aux autres 52 ans, ba chemise à mine. Toi t'es swag yo. Son abimia na lati ma bay, je suis tala. Naza ma bay, jina ma bay, na ma kolona ma bay. Swag ya ma bay, na uti Clémenceau. Faire go la na ba gola boke banabino. To uti Kosomba ba kotis. Basali na soldat ta misuni. Sosi se sili. Kotis se sili. Tabe sili. Et komini. Dobino boye mboka batu. Bo sisi conseil. Bo pénaliser police. Bo keti na abattoir. Bo sisi nyoso. Bagolo bo chaka provision te bo zela conseil. Biso to luka ba sosi sa pilipili. C'est bon? Tu as parlé avec eux? Voilà les conséquences. Les conséquences corrigent mieux que les conseils. Merde. Franchement. Bonne chance. Na wando tonanga. Et si na Ndoule. T'as la bino. Posez un peu pour vous faire. À l'attaque bien. Yo, Maître Blacos.
Namoni succès Kasongo, Maître Blacos, Papa F, Moscador, Diessila, grand garçon. T'as pécho bien au lata. Oh, balati bien, il était à Combré. Yobi Mali les aki. Mboule beti, Mali les beti, au lata ndine. Nga normalement, n'a kota pembe. Ba donner changer. Bimisi costume à Mobutu. Mazantom. Kassango na blanc na kati. Toleka. Échappe za mama mwilu. Kitambala mama mwilu. Bayuma. Ouvert na Kinshasa za na mulunge. Il fallait pas tia écharpe. Yo ebi poto yo. Ba mélanger style américain, style congolais. Yo ebi poto yo. Yo ebi olata yo. Yo ebi olata. Sia. Zaïwa moi papa mba. Oza oza nini Versace. Ba chemise na mina ba jaune wana. Toza zelanga. Na se lo film Lil Bawa na lata loka Tupac. Na munduki peme. Eza oza nka munduki. Na bula diamba na mushashino. Yo. Tona oza sabino makolo na bochaka tembiti. Umoni yango. Tina mariage bokobala na ba Timberland. Na bandoto nanga. Esina memisa montani nanga. Bino sakanaka. Eh. Yo pe fi capable. Te ka bite kuteku. Bino. Quelle la bouche sur les nets. Dans la vraie vie, bah flou. On dit bah iba ba TV. Koure kenda. Bozanga ba lumière. Bozanga séduisante. Bozanga sensation. Bozanga excitation. Basimo ba timbu konde mikata masango. Okuna bet sakame le kinzoto mo bimana munene. Eza valise. Soke na vieux ba rocho même na nini. Na bagage jamais. N'importe quoi. Ba Lil Wayne. Ba Tupac. Leader des news. Botika ba vanda. Makele le bino ba pambola bino monoko na réseau. Parlez sur les réseaux. Dans la vraie vie, vous n'allez pas assumer. Ouais, ça commence à faire des trop. Soba kota na bino boa salité, boa bienté. On en a marre de vous. Merci beaucoup na bandu le ndenge zongi comme ça. Mokile ba no mona bino, bochaka minoko na mitema mabesi ma ba téléphone des sales filles. Des moches, des filles floues. Mais vous vendez ça à ma famille à batou matin midi soir pour insulter les gens. Ba fia mi lili. Ya mi salama be. Bazo mo bino na conseil muto sana bino snap azate muto se. Ba se pa na bino na Sony. Ba goloise choqué. Netu baton. Tout le monde plaît. Nabita la tala. Et ratala muto finga ko. To betaye. Nazangi na Lil Wayne. Na Lil Wayne na leki bino na mupende. Lil Wayne na ya na bise muto kubunda ah te to respecter papa Hervé. On n'a pas le temps. Des fois on a même envie de vous gifler. Mais quand on te voit, on dirait des morts vivants. Ma fille a mis Lili. Matalana kaka. Elongi qui to côté. Poso qui to côté. Kolata qui to côté. Nyos, flou. Succès kaka ya kovanda na téléphone. Ya ko humilier bato. Succès kaka ya kofinga bato. Ba ben. Na ba ora. Et s'il est koufa. Avant Jésus-Christ. Boniko. Téléphone oyo. Téléphone oyo. Pardon. Je m'abandonne. Je m'abandonne. Taille qui to côté. Nyoso qui to côté. Péri qui to côté. Nini. Maquillage simbité. On dirait bino nyoso ba maquillage bino bache formol na maquillage. Babaloli en popopo. Ba maquillage ko bandoki ndé boké rôle Halloween. Bandoki bino tout équilibre mengo. Tala bilo. Moko kuno ndé coach ba garder. Mususu kuna na saka mo ndé docteur équipe à match. Moko vandi kuno ndé Tupac ye mutasimi munduki azozela bomba bato na balabala. Moko musonde ya siflaka so moni mbila zoya. Is coming Vembui. Is coming, let's go. Quickly. Tala bango ndeba. Tala batumo ekilimo ba fimo ba yaki lobby na concert a fait. Ba lokola bato ba vanda na États-Unis ne ba oyeba. Ba lokwa batumo ba vanda na ba Dallas, skola ba tinela ba yanka ba Dallas. Hey. What's up, bro? Yeah, man, bro. Bastille, moi, 1950. Wa ba chelo ba mitu ko etwere kaka.
bang, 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 bendition, bang, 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 bendition, bang. 2025, Yaya, mafuta ya bien ya Constance. 2025, ozu mu pende. Tikela ngo batu libanda, mabale koma pasi bozo tula. Jipa mukuse, défense. Talwa muki, to basket a kanda. Et l'homme kata libum. Obota me libum emo nanate. Concert à Moulungi, chignon à pamba, maquillage simple. Bilo mato et vanda, kota, parfum cher. Yaya, tu vas gagner tout le monde. Mora zaki wana, eza ozange ka radio munene wana, oui, ba bobe wani ba radio minene no ba benda. Oye na ngoti na katikata terrain basket, Lil Bawa. Awakile. Wecha awakile. Chucha awakile. Woza awakile. Weza awakile. Aberi binko. Pum, teki binko. Wu. Jijibi. Wu. Osebande na yebi yokena no musikate. Ozali dali parage. Obi nona lilwen. Zongelanga. Sogi na salaki mabe. Nandi. Barulingo ndingini. Bozo ba pamba éliminer. Barobino na bongo ondioza na grenade. Puis on s'arrête à toi. Nous on vous regarde. Non, on vous regarde. Na babilongi na ne boko ko taba clip. Ba pointi na bino makolezo mona na. Bino. Même ba Timberland na ya basi ezami baliza. Conseil à Sika, batu balati ba sapata Sika. Mais yo zo bisa Timberland des chaussées de sécurité. Au sala en ambulance. Yo bomaka ba moto na Belgique. Franchement Tupac. Na ocho sur la côte na bakali singa ki sinjora benge bilambe ibunga ina singa. Oui allô. Au lobby. Et mon anité. Ah ok, Hermo. Ouais. Ouais, c'est le plus beau du net qui te parle. Fraîche. Ouais, ngana garçon bio. Yo mo yebi. Nandenga ma bête. Ouais. Moi je m'assume. Hein. Moi je m'assume. Ouais. Nandenga ma bête. Banoko ba ebele ba succès ka songo. Bango kuna ko kotsa bango te. Ba ya tu bobungela na internet. Bino tu balianzi ba belge banini. Mutu ana basket malonga na rolula zati. Mutu ana jina bien. Bino tu ba tutu bobungela na tous les ingrats. Bino tu ba 1000 visa banani. Yaya. Tolobaka po batu ba mona biso na ba internet. Plus frais que moi je meurs. Plus frais que moi, vous tous là, je meurs. Plus swag que moi, je mets ma main à couper. So bolati bilamba c'est que ça la vidéo bo sauter on dit ba tintin. Moi j'ai vu la vraie vie. Je vous ai toujours dit, hier je l'ai dit dans live à Tonton Promo. Je ne suis pas riche, mais j'ai un mental d'une bonne personne. Tu sais une bonne personne. Oui, bah ça perd mon boss ça ba débat. Hein? Bah ça perd mon boss ça ba débat. Ngana leki na mbongo, ngana sala kaboui, ba bandi débat na bato ba Afrique du Sud. On dit bango nyonso na o ya ba Afrique du Sud, na ba o ya ba poto. Je l'ai dit ici haut et fort. Eza guerre ya ba yuma. La bourgeoisie est un état d'esprit. Un bourgeois ne crie pas. Un bourgeois il attire batouba comme à complexé. Tu gagnes moins, mais tu es bourgeois dans la tête. Être bourgeois, c'est de savoir et l'oni nizo correspond dans notre nom. Moutorola tabilamba dessin a gagné moutolati 30 000. La bourgeoisie est un état d'esprit. Il faut être juste propre, savoir parler. La bourgeoisie, c'est un ensemble de beaucoup de choses. Vous faites des gays, des montants, il y a un souci. Il y a un souci. Il y a un moment où n'est pas bourgeois. Et là, là, qui s'affiche de paye. Yaya. Oh, 4 euros. N'a pas traumatisé et simbina posonanga. 4 euros. Oh, na chio. 4 euros. Mais je vais te traumatiser. Oh, bah, sa fiche de paye. Est-ce que vous avez vu ma fiche de paysan? Faut que bah. Est-ce que vous avez ma fiche de paye?